Oui, bonjour Bandeko. Mbote na bino bana ya Congo. Lelo il faut tolobelaka nanu makambo tozomona po toza na observation mingi tosalaka na bapoliticien na biso epuis na bajournaliste na biso mosusu ya internet epuis na bahomme politique baanalyste mosusu toobservaka tosala baanalyse mpe biso ya misusu oyo totalaka nini azojoue nini motu nini azojoue nini. Ngai na nalobelaka kaka ndeko Eliezer oza député yo moko te, oza observateur yo moko te, oza combattant yo moko te, ndenge omibengaka combattant. Na opeso kaka donc nazosala babiloko moko na komona dernièrement depuis kaka okoma député oza na balangage moko ezalaka bien mpenza clair te. Nasalaki odio moko napesaki bareproche mpona makambo ya chaque fois soki olingi oloba likambo Fayulu kako Fayulu aza ndeko ya président Félix, Fayulu aza ndeko na ye te wana sina alobaki yango. Mais sikoyo na sina observe depuis longtemps naza koobserve yo kaka kosala baanalyse ezalaka yo moko te natalaka baisraele mutombo banani totalaka badefo nyonso makambo nyonso mais yo oza très dangereux, oza très dangereux mpona nini? Ozali couteau à double tranchant, donc oza lokola agent double, osalaka deux côtés. Oke kote olie ofuli mupepe koyesu kote olie ofuli mupepe. Donc oya opakola mafuta kote opakola mafuta kote. Yo otelemeli Kabundi nayebi te pourquoi. Entre autres oza na niveau ya Kabundi te hein. Eliezer yo bimaka ka boye te. Ndenge olobaka uta soki kosala ozali na Roger Lumbala osalaka na ye na bakatanga na chaîne na ye babilo moko ndenge wana. Mais ntango Jean-Marc Kabunda azobunda mpona UDPS atako tosola pouvoir ezalaka te. Ezalaka na conviction na ye azalaki jeune na olomami kuna oyo ekomi lelo olomami tolandaka bato nyonso tu tebaka basource place bauta asali baexploit kuna bakanga ye babeta ye Katumbi abetisa ye asala ye nyonso tu mais atenaki toujours kaka na conviction na ye na volonté na ye azobunda mpona idéologie aza kobunda ya UDPS mpe akokisi yango ntina suka. Papa Tshisekedi abengaka motu nyonso hero te hein? Papa Tshisekedi azalaki mutu moko mpo abenga yo hero ayebaki makambo nini pourquoi abengaki Kabundi hero abi c'est un héros vivant. Kabundi alobaka na Kamina bato nyonso bamona yango. Alors sikoyo ntango abengaka ye hero et puis avant kufa azwi ye atiki secrétaire ya parti na bojeunesse na ye Kabundi ye wana evre bakoseli makambo alie bambongo bazosala boye azotrahir azosala boye nyonso wana azokipe te babomeli mwana na ye ye wana sikoyo pouvoir esekei ekomi mpe ya UDPS amemi UDPS na pouvoir ye te mais UDPS mobimba nakoloba bato nyonso ya UDPS bakomisi pouvoir bakomisi UDPS na pouvoir mais ye azalaki secrétaire ya UDPS ye tozali kocoordonne makambo ebele. Donc na histoire tokobanda lobaki no UDPS ekomi na pouvoir nana azalaki secrétaire Kabundi moto amemi UDPS na pouvoir. Alors abunda mingi yo toyebi komba na yo te komba na ye komonana bon ntango ye na ba 2006 soki 2011 nayebi te omonani kaka boye bimi kaka boye kaka Eliezer combattant ce n'était so combattant ya tendance nini. Alors nyonso na koloba te place yo uta toyebi te soki mpe uta na village ndenge olobaka oui village eza nango mabe te hein. Presque baprésident nyonso bauta ba village mais kaka seul président oyo aza mwana kini eza président Félix Kasavubu auta village, Mobutu auta village, Musa auta village, bato nyonso auta village, Kino azalaki te. Donc yo pe lokolo auta no village mais kana ko l'exception na village en place yo uta, place okolela, place osala ba activité na yo ya bu jeunesse, to tala to ba pe na village en okei pe lobino, village na kola yango a botala bato na kola na bango pe ça soit référence wana. Pour déjà aussi se figurer déjà na politique à Congo. So se figurer déjà osali kombo na yo, mais l'exception na kokepe na village na lobi ota place na kola ndako na na koela yango nazali kovanda boye na boye oloba nano po mbenga pe villageois kako naza songe naza boye mais l'exception village na baninga na okola na bango tanga na bango école primaire na village kuna wana eza autre chose ezaka pona koyebisa oke il faut tika na bilobele leki yo telemeli Kabundi na likambo auti koloba mais Kabundi babengisaki bango babengisaki parti politique Kabundi asaka na présidence te. Kabundi pour l'instant président Félix aza président ya Congo aza président ba congolais nyonso mais Kabundi aza président ya parti politique
Donc aza ko evre pour na parti politique o ya aza ko gérer sikoyo. Aza ko evre pour na présidence te. Président Félix Soka a ambition na ya bengise ba député ba parti politique wana za makambi ya présidence. Mais Kabundi a bengisa ki ye tant que président du parti, Bemba président du parti, Katumbi président du parti, bango misatu bake ba sololi, eza question secrète ko Kabundi a trahir ndenge zolo balo bango otelemeli Kabundi on dirait que Kabundi aza muningano, Kabundi a muningano te, ozata na niveau cheville na été. La politique pena na combat, ozata na niveau cheville ya Kabundi te quand même réserve. Yo sala kamusano wana ya ko filmer ko kende ko filmer. Lokola moi détective te mais lokola moi mouchard, il faut yeba nyonso ezoleka. Leki OK, ils sont informés et pas mutu moko boke informé ah non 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 na kana ikuna sali boy ma je musano sala ga yango wana. Alors telemeli Kabundi wala bengisa ki ba député ya FCC ba fa ya FCC te mais ba député ba longwa na FCC po FCC kufa. Alors wala bengisa bango alobi na bango boye o bola ça en place ba filmage bango baza mais eza na question ya filmage te a bengisa ki bango ya aza président du parti aza pe député a bengisi baningane ba député alobeli bango ndenge basololaki bango ba parti ba président ba parti Kabundi aza président parti politique yo oza député oza lolo côté na yo na tokomi wapi na yo na ba action ozosala wana ya flatterie ozosala te pourquoi ozosala yango il faut aza niveau na yo te aza président parti politique donc aki apesi bango rapport ndenge basololaki elezer il faut yeba ke bana IDPS ko o benga ba taliban ata aza ndeko na yo oza ndeko na yo olingo trahir olingo sala boye akotiona vérité ndenge eza mpenza bataliban bopesa kombo bataliban oyo Afghanistan mpona bango eza likambo ya mabele na likambo ya doctrine ndenge mpe IDPS ezali na idéologie wana koya no makambo gauche droite te oza no nani yo mona te na IDPS kuna Kabundi batelemelaka ye na banani oyo nani oyo badepute mosusu wana bakadre banani batelemelaka ye mais baye koarrange après donc IDPS eza marke wana koya na makambo gauche droite soki makambo gauche droite bakozongisa na nzela. Alors yo telemeli ye mpo akenda kokutana na badepute wana où est le problème atrahir eloko moko te osali baémission soki à deux reprises mobimba atrahir aki okutana na banini alobi boye mais alobi makambo oyo basololaki bango baza baprésident parti ndenge elekaki. Donc l'IDPS c'est ça eza makambo ya CCND bino kozalaka nango wana teke kobomaboma te eza politique mpo na peuple ayeba ndenge fonctionnalité makambo ezosalama ake koyebisa badepute wana ndenge eleki boye eya lokola bino te boliaka lokola bampuku oyebi mpuku azalaka monoko songe wana ndenge yo oza wana mpuku moko azalaka mwindu monoko songe oza ndenge wana oyo babenga basongisongi wana yo mpenza oza moto asongisongi olingi kopelisa moto trop badepute baza ebele te depute nini yango atelemeli yango aza na ye te mpo bamoniki eza normal mais yo otelemeli yango Kabundi atrahir nani atrahir nini ayaki na kombo ya parti na IDPS epuis etant que député aye mpo na présidence te oyo président alobi eza mosusu ye aza na droit koloba aza président parti alobi yango ndenge akendaki nde bakenda kokutana sikoyo yo ozomona yango mabe na nini otelemeli eloko nini Kabundi ana niveau komba Kabundi eza lokola yo te oza na niveau na ye te alors naopesa conseil tika biloko wana oza mouchard oyebi makambo nini osalaka olinga kotomboka koganga ngai te elezer komema politiki na mutu te komema mpe Kinshasa na mutu te keba biso toza baobservateur toobservaka tozotala temps ezokende tozotala mutu ndenge azofonctionne donc yo fonctionnalité na yo eza mwa mobulu eza mwa zigzag oza trop jaloux na bato oza trop jaloux eza bien te pourquoi na yo oza trop jaloux avant makambo ya union sacré banda baémission no nyonso kotelemaka baconseiller ya présidence mais baconseiller ya présidence wana basali yo nini bato nyonso baza koobserve ndenge mosala ezosalama baremarke ezalaka bapesaka bango soki moto asali boye mais président aza kuna te aza na baconseiller na ye te ayokaka makambo nyonso so baza baconseiller bazotravaille bien te akotia bango pembeni ayebi ye moko nde azogere yango yo telemeli baconseiller ya présidence basali yo nini nyonso wana jalousie oterme ke baprésident baconseiller ozoprofitaka lokola baopesa bango baremarke yo profitaka nani kokota makambo si ya sese kokritike bango na ndenge ya mabe ti kokota na vie privé na bango eza mabe ona na droit koloba naosenga poste te batindi yo
balimi makambo wana te bango bazotravaille batombe bakwei wana na présidence na temps na bango bazosala baza na bato bazocontrôle bango kuna donc tika na makambo baconseiller na monoko na yo obandi koexagere oza koexagere trop mpona baconseiller ya présidence basali eloko te bazomonaka bango na mituka na bahotel bazomona bango yo monaka bango kanga bango bafoto tia yango na tokomi poto ndima yo kaka bilobelo bato balobaka yo mpo ozwaka yango toujours okende na mission na balobi na nga boye ata balobi na yo te kosa nga balobi na nga boye aka balobi na nga boye mutu moko abengi nga alobi na nga boye or ke eza ba idée yo moko ozolinga obimisa me ozobimisa yango à travers ya bato toyeba stratégie wana oyo mutu moko abengi nga alobi na nga boye eske ngai boye or ke yo moko ozozala na imagination na yo obimisa yango ndire mutu nde alobi na yo or ke yo eza ba imagination ba idée na yo yo moko olingi obimisa chaque fois baconseiller basali yo nini conseiller aza mutu akovivre lokola mutu nyonso elingi bate so aza conseiller ya présidence mais aza na bareteni mosusu akosala te mpo na honneur ya présidence mais akobima na ye mpe na mutuka akende na ye nde bato atambolaka abimi na ye atamboli na ye soki aza mpe aza na mari atali na fiancé na ye atali fiancé na ye akotala bandeko ne na quartier atali c'est normal mais oyo ayekomi lokola ekomi tabu moko boye donc conseiller il faut azala mpenza mutu moko lokola fantôme c'est ça ozali jaloux tika jalousie na yo Eliezer, tu as changé comportement na yo. Tu as changé comportement na yo. Oza trop jaloux. Et puis ozokene kokota koto ngai, ngande na zaboy, na kota kinganga, na leka kinganga, na zaboy. Eliezer, la kisa biso place yo koli. Kende filmer village parce que lelo mutu nyonso akokenda bino, ngai siko nakokoma pe homme d'état, nakoma pe politicien, na politique. Akia filme abibota la place nakola classe nakola yango yo badinga nanga tutanga na bango yo village nanga yango yo bandeko papa nanga kufa mais mama pa kufa bien bandeko nanga bango yo rien kako nga na za villageois Eliezer tala kosaka na batu te oza ko exagérer olingo pelisa ba moto trop ba information na olingo pelisa moto trop entre batu kokosa kosoke côté olie côté olie yo bunda wapi yo Eliezer obunda wapi obunda wapi toyeba système na yo okoya koto ndiro lingi mutu wana lobi okumisi osali boye ndiro za na souci ya mutu olongo pe oke kuna na CC osali ozolia na CC toyebi ndenge fonctionnera alors il faut tika koma kabunde sozo continuer ngwana eza bien te oza député yo moko te yo banda makambo kabunda so na ba député FCC olati le kamango ndire le kamuna yo otemeli kabunde chaque fois aloba ala sa place bakene ko filmer audio wana bimi mais ça n'a rien à voir audio bimi bimate eza nango problème moko te po bazaki les gens bazaki ebele bato bazaki ebele ba député balaki kabunda za koloba ngona ebike ekoma nango libanda po bato baza déjà wana bakene pe website abino to soya na kabundi boto soya na kabundi boy audio to na monde moderne po na communication ba pareil za nango ba pareil téléphone ezali tanga zolo bana muta fongola pareil ne po azo quand même makamwa na ke ntamsu ko yoka ngo sou bien ayoki yango abimisi yango ebimi po za teke o basolaki boy mabeza wapi yo jongo ekomi likwa kamoko ndire kabunda bomi mokili kabunda bebisi politique non ke bana jalousie na yo tika kabundi calme azo ko persa azo fonctionner ndenge azo fonctionner wana ayibi nini azo sala bobandaki na yeka ko azo trahir na boy congrès asali congrès akei bafingi ye alie bambongo bakatumbi alie bambongo boy azolia bambongo aza traître bafingi ndenge tu azokipe bino te azo percer ye wana simbisi bato ebele batusha baplan na bango mabe azobimisa yango yo yebisa biso na baplan oyo oyebi ya fayulu oyebi yango te baplan ya mabe ya fayulu oyebi yango na baplan ya bamuyege nyonso tu wana na bamakambo nyonso na baleste wana oyebi makambo ebele ndenge oza wana ya sese ya mabe pourkui obimisa yango te mpo mesana kokota kozwazwa ti ya bato oyo bazolesa mwa soki nini wana oloba yango te ovandi nye mais oyo akotaka bundi ndali il faut telema kopelisaka moto kota idps ozopelisa moto apres oke soki kota idps wana pakola mafuta nde bozawa il faut boye tala keba tika biloko wana ngala telemi loko mpona likambo wana mpona remarke nga na observaka na observe yo ti banda likambo eleki député s'acharner makasi on dirait que ça fin du monde mais il y a les kamoko boy va toucher famille na ye on dirait ce qui nini eza yo ko sala jaloux na mutu boy te Francis Kalomba auto le kata mutu ya katumbi mais la explication na ye ndenga expliquer abike yo wana tali kabundi
makamna ye mais biso tozolanda makambo président azoloba. C'est ça, un politique il faut ba ko jouer na ba langage. Kabundi alobi le mot mabete. Kasele pe déclaration te alobi ndenge ba sololaki. Habite que na président c'est le moment où il te alobi biso ngai na président parti politique na ba président musto na bango to sololi boye katumbi asenga ki boye. Alors alobi yango siko mabe eza wapi oyo telemeli yango. Côté na ba conseiller à présidence, côté le mela kabundi, côté le mela boye eloko nini léger. Oh ngai na za boye na za non léger. Tika biloko wana. Tika biloko wana. Sala ba émission na yo wana opesa watu information na yo sala ndengo sala kawana. Mais tika ba makambo ya ba songi na biloko na makambo bato. Ta ozo critiquer ba conseiller à présidence. Donc ozo critiquer le président, pour président ayebi a travailler na bango. So a travailler mabe a koyeba za mutu akuta na ba conseiller na ya yebi ka o ya za bo. Mais bazaka wana c'est que ba travailler na kata musala otali makambo présidence ba travailler. O libanda bozo mona bango na ko finga o ba ole kana mituka boy. Kaka boy. Mais mutu ko jour pe vina ye. Avant comme conseiller ça il peut muta vivre so alinga vivre kana rythme wana président vivre kana rythme nenga za vivre président nenga za wana aza fantôme tele ko la batu msone bazala ki bolingo la kisaba tuke tant za président donc ozala ko la nzambe moko boy ya zo la kisabino ata ye alongo na pouvoir o ya pesima ala na rythme wana o va na peuple na place moko c'est ça parce que yende ko diriger peuple le comportement na batu nyonso bazako afficher baza pemeni na ye ezate ke il faut za spécial aux ndengini tika bango ba vivre na bango so bazosala bagafe na bango loi yokanga bango so basala mabe na bango kuna na présidence baobservateur bakoempêche bango yoko otelemika baconseiller ya présidence bazosala eloko te mosala bango kaka boye baprésidence conseil nini bona eleze tika biloko wana omoni oza lokola mpuku azaka monoko songe wana oyo ya mwindi wana azaka mwa solo boye mpuku wana soka po alingi kobatama me aza mwa monoko songe wana yo oza mpenza ndenge wana oza mpenza ndenge wana information pesaka eza information bato nyonso bazaka nango bapesaka yango osala information spéciale te orelataka oyo nyonso ebimi na journée donc elika événement esalamaki oye olobi mpe oyo mpe alobi bosemba alobi oyo alobi baparlementaire debout mpe balobi donc eza ndenge wana oza na biloko spécial oyebisaka bato te oza na biloko spécial oyebisaka bato te soki oyekaka wana ti suka il faut chrétien kaka ya ezaka kaka boni boy na boy jamais oyo oloba mpenza likambo mpenza bien informé boy non eza kaka baremarke oyo na kasai kuna ngoyi kasai alingi akabola boye asala non yo kaka bakombo ya bato kaka bakombo ya bato non sala critique ya politique tika bakombo ya bato eleze na suki ndenge wana